Aldo. Dans la maison comme jamais, retrouver ma sœur Simbouna Fim dans les Ken Piana. Pour tous les événements, si vous voulez un bon kata avec des bonnes images, contactez Simbouna Fim avec Ken Piana. Si vous voulez des bons matériels avec des bonnes images, contactez Simbouna Fim avec Ken Piana. Mariage, anniversaire, soirée privée, contrat publicitaire, clip. Pour tout ce qui est caméraman, contactez Simbouna Fim avec Ken Piana. Et moi, pour me retrouver, c'est Bus091 sur tous les réseaux sociaux. Et sur YouTube, c'est Bus091 pour retrouver tous mes clips. Et pour les restes de réseaux sociaux, c'est Bulletin 9 aussi. Voilà, merci beaucoup, Bana Congo. Merci, Bandekotou, Bozola, Ndabiso, partout, à travers le monde. Balobi, Tosala, Kamakambutu, selon ba demande Nabino. Je pense que abonné à la film de la piano. Je suis à la émission. Je suis artiste et musicien. Je suis à la émission. Je suis à la émission. Je suis à la pourquoi pas oyambe la rabiso pe basal nanzambe parce que ba chrétien pe bazwaka ta ya kolanda ba émission na yo. Alors lelo na lobaki na kosala toujours na demande na bino lelo tokosolola na ser Dorcas Falanga wazali ser en Christ wazala na ba occupation ya minene pe na kati ya ministère na kati ya église tokosolola na ye mwa muketo e ba musala ya nzambe oyo abandaki yango koma eloko nini pusa ye po lelo asale la nzambe parce que ndenge toyokaka chaque jour na l'église ba bisaka biso Jésus revient bientôt to ebite est-ce que muto ozana mutema lelo ya kobongola mutema te soki Jésus aye brisque soit soki Jésus aye te lobi soki molimo na yo ekeyi okokende wapi ndeko ozolanda biso tanga kosale la nzambe ezakaka tango muto azopema Ndezali moma ya kosala nzambe. Bonjour Sœur Dorcas. Bonjour Ken Piano. Boni. Bien. Sœur Dorcas, lelo toyambi yo tant que Sœur en Christ, tokoye ba eloko nini epusa yo okende na musala ya kosala nzambe. En tout cas, merci beaucoup na ko poser motuna wana. C'est vraiment très important. Soki to sangani na isika oyo po Bible lobi na circonstances nyonso to kumisa nzambe po ete yende apesi biso opema na bomoi po ete to koma ndenge tozali na moma oyo eloko oyo etindanga tout d'abord pona banda osalela nzambe parce que moi je sais que na age nanga oyo surtout c'est pas ezalaka vraiment facilité ya koloba ke mutu ya age nanga ami pesa na makambo nzambe ezaka vraiment difficile mais ngai cause oyo etiki na banda kosalela nzambe na ndenge nazaleli boye ezali boye ngai na ministère des affranchis oyo ezali kokambama na prophète Emmanuel Dodi na 6e rue quartier résidentiel na commune alimete tozali na numéro 817 kuna vraiment soki ata ba jeune fille ya age na biso baye bakomona oyo nzambe azosala na kati ya bomoi na bango pamba te tangu na komaki kuna eloko aliboso na ndimelaki penza nzambe kondimela ndenge nini kondimela à travers belle confession de foi
Pamba te tozo mona na ba église soki to koti na kati ya lingomba okoti ka boye pasteur alikisi bino kuna liboso asalika prière yo wana répété na ndimeli Yesu lokola mobikisi na bo moinanga me bato bazo kota bazo bima na kati ya église eloko moko te zo changer na kati na bango bazo tika la ka ndengwana me différence wana nde tika nga na kangama lelo ya koloba na bando sambela boye po nzambe a changer ki bo moinanga a travers muumbu na nzambe wana. Voilà, à travers muumbu na nzambe tokoye ba est-ce que ezala ki facile ya kosala nzambe. Avant il y a aussi l'ensemble tu voyais baser est-ce que botama na famille chrétien ou botama qui na famille moko peut-être bon chaque famille ça na makambu nango o biso bana te waka kokuta na habite ko betela biso moi histoire moi muke histoire nangai ezali boye ngai normalement papa nangai alingaki nzambe mingi tout d'abord na kobanda non ne pas ya papa ya papa nanga donc koko nanga voilà. Koko nanga alingaki pe nzambe mingi abandi kosalela nzambe e kitaki ti e pa papa nangai papa nanga pe azaki mutu ya mabondeli makasi et puis ezalaki papa na biso donc soko ke na église te okolia te soka décrété prière donc oza obligé na bana mike na bana 2 ans bino nyoso bokota prière ndendenge lolenge otokola ki pana biso mama nangai pe alingaka nzambe makasi asalela kapenzambe tolo ba bokoli na famille chrétien oui na koli na famille oyo bayebi nzambe. Voilà, merci bozolanda sœur Dorcas ndenga zobetela biso koko na yazalaki alingaka makambo nzambe papa botie mama pa boti sœur Dorcas bazalaki toujours bato balingaki musala ya nzambe donc kosalela nzambe ezali vraiment don oyo sœur Dorcas akutaki na kati ya famille lelo pe bango pe bazo salela lelo nzambe oyo tozomona sœur Dorcas toyambi lelo. Alors sœur Dorcas, est-ce que ezali facile balobi ezalaka mwa pasi komona jeune fille net yo omipe sa corps et âme na makambu ya nzambe. Est-ce que ça facile par rapport ya kolandela ba prière na ba occupation mususu sœur Dorcas azalaka nango? Normalement la réponse est simple sikawana. Et sikawana na koloba ndenge nini? Nyoso ebandela ezalaka kana ibandeli. C'est comme lelo okamati otongi ndako na yo. Soko otongi ndako eloko aliboso oyo kowelela il faut na nu fondation ezala ya makasi penza. Poso ki fondation ezala makasi te moenda kuana etelema na mikoleko ya ezate il faut connaître et kulema il faut et s'écrouler et kwea na yango wana ngai kolekela mosali ya nzambe prophète Emmanuel Dodi oyo azali na avenue de la révolution numéro 817 na quartier résidentiel na commune alimentaire kolekela ye azali prophète. Prophète wana bible ezali koloba ete c'est lui la bouche ordonnée yende porte-parole ya nzambe pamba te ndenge nazwaki ngolu ya kozala encadré na prophète wana nde omoni makambo esalemi epananga parce que soki musali ya nzambe oyo na ibandeli ayebaki kuencadre yo bien te ye pe aza aveugle mwaye pe yo pe mwana na ye ozala pe révélé ekozala te na yango wana musala vraiment ezosalema makasi kuna kolekela musali ya nzambe pamba te bible lobi na kati ya Ephésiens chapitre 2 verset 20 que vous avez été édifié par le fondement des apôtres et des prophètes tandis que Jésus-Christ c'est lui le pierre angulaire siko kolekela ye vraiment musali salemaki et sika wana na koloba soki musale salema ki bien te sika wana ondimela ki malamu te ozwaki deliverance ya solo solo te moyen kozala te okokota na église obimika ka ndenge wana ozaki na ndumba ozaki na ndoki ozaki na ona misala mabe ekotika lelo moko te ekochange nde réponse ona opesa na sika wana. Sœur Dorcas tokoye ba est-ce que na kati ya église na kati ya ministère na bino oza na poste moko oyo peut-être charge moko peut-être ba pesa yo na kati ya église
wana frère na koloba boué na ko rectifier sika wana mwa muke pas ministère na biso ezali ministère ya Jésus-Christ voilà eza ya mututé eza ya mutu kingani té parce que ataba pasteur o baloba ka église na ngaté wana sali mabé église zakaka ya kolo Yesu eza ya mututé eza ya kingani té parce que ata lelo soki pasteur akufi akoteka église té po eza église ya Nzambi. Nde okoloba na église ya Nzambi kuna usalila. Me na ndenga ba réalité wana eza selo yo ndengo lobi bato ba holanda pe mingi pe ba zala convertite to mona pe ba pasteur ebele a minene ba kufa pa bana na bango ba récupérer ba église. Peut-être mingi pe ba teka pe ba lupango ya ba église sans ko senga ko ya bandimi. Esika wana ngana koloba kaka soki mutu azangi révélation de akosala n'importe quoi na musala ya Nzambi parce que soki Nzambi apesi mutu mission na mission wana akoyebisao oko bandela wapi oko koma wapi oko suka wapi nangu esika wana vraiment na kozala beaucoup plus na commentaire ya kosala esika wana te parce que mutu na mutu musala ya Nzambi nyoso Nzambi ayebi ndenga benge la kai voilà. Alors natuna ki est-ce que ozana poste moko soki pakana na ministère ya Nzambi. Ngai kuna na kati ya itonga ya église universelle pentecôtiste charismatique nga kuna nazali na se ya makolo ya prophète Emmanuel Dodi kasi nazali chargé ya mobilisation na kati ya Lingumba. Donc chargé ya mobilisation kuna elingi koloba nini soki tolobi na niveau ya évangélisation niveau ya évangélisation eza lokolo kei otei mutu moko mibale suki wana wana eza otei mwa mutu moko mibale mais oyo soki tolobeli mobilisation ezali kokende ko embrasser ba ONG na kei na ba association pamba te ngai na se référer na kati ya Bible. Bible nde ezali seule constitution na biso ya koloba Jésus allait de lieu à lieu dans la Galilée pour aller prêcher la bonne nouvelle des royaumes des cieux. Abandé ko kende ko luka milimu. Lelo batu baka mwate kena ki ata bar koteya. Eza milimu, eza mission na pesa meli. Po batu wana ba bongo la mitema ba yeba Nzambi asulu. Na ko ke na ba association. Na ba association mwana. Na ba concert pe ya ba musicien profane pe kokeyi pe koteya batu baka mwapete. Eza milimu ya Nzambi na zo kende ko luka. Bisika wana nyoso na ko kende po Nzambi azana bezwe ya mulimu. Azana bezwe ya nzoto wa mutute ni kitoko wa mutute ni makambu oyo mutu wakoza na nangute. Ya azande na bezwe ya mulimu wa mutu ebika. Pamba te Bible lobi ezali esengo. Soki ata ame moko ebiki na lola esengo ezali na yango wana nde musala na ngeza la kandengwa na kenda ka memba opito to na tei batu et puis après avoir côté ya to sambeli donc nde mission oyo ngai na sale la kanzambe na kati etonga wana na sia makolo ya prophète Emmanuel Dodi. Voilà, merci sœur Dorcas Falanga. Est-ce que tashi o bapesi yo na kati ya ministère ozasi okoka kosalela makambo ti na suka na kokoka parce que eza lelo te na banda yango ngai na bandi musala oyo juste après tango na zwi diplôme d'état j'avais quand même 19 ans na tango wana na bandai nanga kosalela Nzambe po batu mususu pe omona makila ezali penza ya Nzambi ezalaka mutu mususu pe akokota ne na eglise ata ezali 10 a 20 ans kochangaka na ete aza na mutema mabi mais batu mususu bao ba Nzambi abengi bango ba oyo baza na conscience vraiment Nzambi asalaka ka ndenge wana musala mais pona volonté ya Nzambi Nzambi si pona ye alingi ata ame moko te ezala perdi nde mission oyo Nzambi apesaki basali na ye a na mokili. Na yango wana pona ngai eza nango vraiment difficulté parce que banda wana ti lelo bambule bele si eleki na sale la kanzambe ndenge ye asengi ngai nde loko ngana sala sardo kasonga na toni question moko ya curiosité sardo kasobala ngai ndenge nazali awa naza fiancé nazana fiancé na ngai mais d'ici là
toko sala makambu nyonso. Bon, lelo ozo sala o ba responsabilité ozo expliquer biso ba personne en église. Ozo sala ngo zana no marete. Lobiso ki obali est-ce que papa ko banda ko pesa yo permission ya ko sala makambo yo osala ka peut-être ya ko kende ko teya ba occupation na yo. Est-ce que papa ko banda ko permettre est-ce que comme lo difficile te ya ko sala makambo sala? Ekoza difficile te parce que nzambe wana omundenge nazali awa. À moins que nde nazo ebso différence entre oyo base na salemaki mabe na malam. Pona ngai oyo nazo ki belle confession de foi. Wana problème ezate parce que ngai naza déjà prophétesse ya vinanga. Na sina yebi ke lelo ata pendant après 10 ans nzamba ko sala nini na kati ya bomo inanga. Na sina yebi. Ezala ta pona makambo libala. Nzambe akoti ndelanga mutu oyo to partager na même vision te. Il faut que tous abiso nyoso même vision parce que normalement na ndenge tozali na mokili ndenge nazali awa il faut na mi partager en deux. Nzambe il faut azo part na ye et puis na ndenge ya ko vivre na mokili misala tozo sala pona Sylvie na biso donc kotoyo il faut na satisfaire nzambe pe il faut na satisfaire na yango wana ekozala pasi te po nzambe ye moko ayebi musala wa pesinga akopesa nga pe mobali oyo ako ndimelanga na mission na zana mo. Voilà, merci. Tozo continue. Sœur Dorcas, bon, nga kolemba mituna na ngate, ponga aza pona mituna kaka, yoza wana pona ba réponse. Na lingai pe na tuna question moko, na église herbe ozalaka na kati église. Bandimi, bayaka kosambela nzambe, ou bayaka ko adore pasteur. Na kati ya lingomba ezalaka bongo te. Normalement, pasteur, le prophète Emmanuel Dodi, il est représentant de Nzambe. Pour le long Nzambe, il est immatériel tout comme on a Nzambe. Nzambe est dans l'esprit. Si on a cet esprit, normalement, Nzambe tout comme on a été. Et allez à travers la salle naïe. Oyo bazali ko sala musala nzambe nde tozomona nzambe meto ko adore yete parce que oyo asengeli kaka mabolongo ebeta mapona ye ezali kaka Jésus Christ wana mais ye azaka kawana pona mission oyo nzambe pesa ki epo a diriger biso ezali ko la Moïse Moïse nzambe a pesa ki e mission po a diriger bana Israël voilà na yango wana de même pasteur Emmanuel yepe Nzambe apesa ki mission po alongola biso na boumbu ya masumu. Quelque part to ko adore yete mais aza quelque part to ko adore yete mais aza Nzambe mais to ko adore yete. OK, merci. Komona Nzambe te. Voilà, merci pour la réponse. Bon, nga sala ki constat moko amuke. Présence ya pasteur bandimi vraiment degré ba zalaki vraiment na sentiment de joie ya komona mosali na nzambe na bango azali kote ya er moko na zomi tuna na lobi ah est-ce que na sentiment oyo batu bazoyo ka komona mosali na nzambe ndenga azali presence ya mosali na nzambe ndenga zote ya est-ce que er moko te batu bazo perdre moi koyoka mate ya bien peut-être pasteur a lobi boyo déjà amen amen amen. Na ebite sœur Dorcas wana na koloba boye sentiment wana mutuna mutako exprimer ngo na ndenge na yi surtout na mukolo oyoyo yaki na lingomba ezaki clôture ya prière ya 50 jours o tozali nango wana eza sije otokolobela mukolo mususu lelo toyeli sije mususu siko mukolo wana ezaki penza esengo makasi tala komona la marche a été longue okangi gêne vraiment banda tongo tous les jours banda de 17h40 à 17h40 des osa mukolo moko pendant 50 jours vraiment ce n'était pas facile ezana makambo nzambe asalaki na kati ya vie ya moko na moko nzambe a délivré kibiso nzambe a yokela kibiso mawa nde yango nozomona il fallait ko exprimer sengo na sens ya ndengwana. Voilà, merci beaucoup. Alors tozo kende na biso na suka na yebite
Conseil nini okopesa na bandeko ebele pe o bazolanda biso peut-être bango pe balukaka babongo la mutema mais okazo anana no eyela bango te côté ya ezalaka na basansi nyoso okokende na bawenze ndengo lobby na ba concert na ba place pena ya bato bazuna no okazo ya kobongo la mutema wana tende ba place oboluki bozana ngo bezwe pona ko gagner ba ami ya bato bango bandeko pe ba okazo ya kolanda biso na ba internet soit na télévision ne balanda biso na direct télévision no wa bleza kaiba baswe okopesa message nini nga message kaka na kopesa ezali boye po lelo o nzambe asali na kati ya bomo inanga na kosepela pe ba mususu nzambe wana asali la bango pamba te na utaki koloba na mituna otuna kingamba na liboso ya koloba soki mutu andimela ki mabe moye kutu akomela makambo malamu ekozalate yo mutu ondimela ki Yesu wana lokola biso nyonso toyebi toza quand même les intellectuels soki balobi je reçois Jésus comme sauveur wana ondimeli ndenge nini wana déjà comme wana eza adverbe oyo ezali ko kolakisa mwa flou moko boye donc mutu wana za sirte eza lokola lelo mutu aloba na ndimeli lokola donc wana sire za te balakisanga formule wana eza wapi na kati ya bible wana deja eza kondime malamu nde ozomona batu bazokota na eglise bazobima eloko moko ezochange te vi na bango eza kaka ndenge wana azaki na ndumba atikali ndumba azaki na ndoki atikali ndoki eloko moko te ezochange miracle kaka esengi ezaka finalité pona kubongola mutema eloko ezali plus important ezali molema ya mutu ebika po soki mutu abiki nde akomona bokonzi na lola kasi na esika wana siko soki mutu andimelaki bien te ekozala pasi mpona ye me kuna na kati ya lingomba selon mission oyo prophète Emmanuel dodi azwaki mpona kokamba bapate nzambe alakisaki ye makambo nyonso ya ndenge efo asalela mosala ya nzambe normalement ndenge kuna ezalaka soki par exemple mutu akoti eloko ya liboso ezaka nini il faut nanu mutu wana andimela c'est ce qu'on appelle belle confession de foi belle confession de foi parce que formule ya kondimela eza ndenge nini eza na kati ya romain chapitre 9 verset 10 bible lobby si tu confesses de ta bouche le seigneur jésus et si tu crois dans ton cœur qu'il est ressuscité dans les morts tu seras sauvé c'est en croyant qu'on parvient au salut parce que owana balobaka nandimeli yesu lokola eza parole moko e yana ba missionnaire soki balobi bala ba pouvenga wapi ezali bala kisanga nil par batu bakina kakani ti ba aveugle nandimeli yesu lokola nandimeli yesu lokola mais nil par dans la bible mais confession de foi eza nini belle confession de foi ezali ndenge na uti koloba na kati ya Romains chapitre 10 verset 9 nde wana tokokuta belle confession de foi pamba te soki mutu andimeli eloko démarche nini il faut que ça la selon mission oyo muumbu na nzambe azwaki prophète Emmanuel Dodi ezali boye donc il faut nzoto na mobimba ko recommander ango entre les mains de Jésus-Christ ba recommander ango soki ba sale nzambe ba recommander ango prière confession des fois na biso yango yo ngana yebite soki ba église mususu ba sambela rande nini prière confession des fois makambu nyonso ezali awa makambu nyonso ezali prévu awa makambu nyonso prière confession ezali awa donc ko recommander nzoto na yo mikuwa na yo makila na yo makambu no nyonso ba recommander ango na maboko ya nzambe nde okomona na esika wana ata babwakeli ombasu ekozwa yo te ata bayokeli yo likunya tobwakele soki maladi songolo tobwakela ye mpese ekosimba te mpo na nini mpo basi barekomande nzoto na o mobimba yebisanga ndeko na ngai oyo mikuti libanda ya solo mosala esalemaki malamu na kati na yo en tout cas à toi de juger tant que vous avez l'émission. Vous avez ici quand vraiment, vous avez un commentaire, vous avez un commentaire. Voilà, merci. Alors,
balobi to sambela air to zopema air to zana maina makila liwa e ya kabriske lobi eza la biso trotate na yoka ndeko moko na meki ko ebise ndeko foto sambela ka nzamba ko yakala mingi te ndeko ana pesa nga reponse a lobi nzamba ya na yoso mona mutake ko yiba na ndaku moboy babeti e babeti e bacheti na kuwa babeti e basete on demi mutu ana kendo yiba esuna ndaku ana donc ken longole espoir que Jésus a kozonga en tout cas botika ko sala ba comparaison ya buzoba hein masana nga de Paris. Donc il faut qu'on dise la kenzambe a kozonga même azongi lelote toyeba ke liwa liwa pezali. Donc c'est donc quand tu sais que na biso na suka en tout cas merci ndengo pesa ke biso temps au pesa ke biso temps vraiment to toyo kaka même moi mate ya muke na habite lobanini ya suka oyo okoki koloba poto clôturer peut-être za na mutuna msuto tuna kyote peut-être za na message mususu ya kopesa pe bandeko baola nda biso po ebele balobaka biso soto sambela nzambe na Afrika wa ezalinde ba souffrance na ba passe to mona yango tinda ka biso to sambela nzambe na poto kuna batu mingi basambela na bangote baza beni baliaka bien balataka bien na ebite soko kiko za na message ya suka ya kopesa na emission esika wana na ko répondre ona na motuna eh na question na uti ko aborder ya koloba ndenge ndeko wana lubaki Yesu akoya sikote normalement omoni si ça dépendait que na nzambi hein ndenge selon volonté ya nzambi il fallait nanu batu nyonso bandimela nanu ko belle confession de foi nde Yesu esika wana sikoyo akoya po aya ko relever lingomba na ye normalement ndenge zali awa mutu na kati ya bomo inaye mutu vraiment il faut aye banzambe a solo voilà. Po soki mutu ayebi nzambe a solo te ekozala vraiment pasi na isika wana po asale la nzambe na yango wana nazo benga beaucoup plus batu baya na avenue de la révolution numéro 817 baya ko découvrir oyo vérité ezali kuna pamba te moumbu na nzambe kuna nzambe apesaki ye mission bible elobi na kati ya Isaïe elobi l'esprit du seigneur éternel est sur moi car l'éternel m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres ba pauvre wana ezali te par rapport à mutu oyo aza na ilo kote pauvre azali oyo aza na kolo Yesu te na kati ya bomo inaye nde pauvre ye wana et puis batu kuna ndenge bazolobake nga na sina zwi nyonso na zwi bandaku na sina komi beni na kosambela te baza na kati ya erreur parce que batu ba confondre te nzambe na bozoyo ya mokili po batu soki batali kaka o mutu azosambela aza pauvre te eza bongo te voilà. Ngai nazana nga nazangi na ngai loko te loko na sepela e makasi na prière 50 jours nakuta ki pe ba autorité minene bazalaki na kati ba autorité pena ya minene ya mboka na biso bazalaki wana baye ko sambela na mona ki ministre moko munene otanga kombote aboy a ni le voyage na ye po azala na prière ya 50 jours donc en tout cas ko sambela bana poto o bolobaka ko sambela za pona ba pauvre en tout cas bosala ke erreur grave eza suka na erreur ko sambela za pona ba pauvre te parce que nzambe ye moko za riche ya ba riche nyoso era na mona na ba église na mona ka papa na biso matata ponyo akendaka na la borne o mona chaque tongo sega za la premier ministre tongo suite ne yango ne zo matanzela ipen na habite mona poto nini wale ki papa matata ponyo voilà alors c'est donc as na habite to continue na nde yango na za ko luba ko sambela ezaka te pona ba pauvre wana baza a kote parce que nzambe aza nde na besoin ya milimu ya batu voilà. Milimu soki ata ame moko ebiki na lola ezali esengo makasi pamba te bango wana bazosala erreur
bon zambe azande na besoin ya milimo abatu azala ta catégorie onyon so zala nango fonction ko zala nango nzambe azala na besoin de abikisa molimo ya mutuana na yango il ne faut pas koloba soki na sombi voiture na za beni wana za benediction te soki na sombi ndaku eza benediction ezali koyeba nzambe soko yebi nzambe ya solo na kati ya bomu inayo ondimeli ye parce que croire hein croire au Seigneur Jésus ça veut dire être en dehors du danger tango mutu aza na kati ya masumu aza na kati ya danger en permanent kufa ikokyo kutaye parce que kokutaye makamwa ndenge na ndenge ikokutaye mais soki na za na kati ya kolo Yesu wana ako protégenga na onyonso ya mabe ekoya na yango wana ken piana tout autour asije oyo makambu ya ebele zali mais le temps me manque pona loba toko sala continuité so lingi chaque semaine to sala ke mission moko ngana za ngana ko disposer tena ngai po bato apoto ebele basenga nga mama lekelen mama leki na nga pe a deranger nga makasi mama lekelen na za France aloba ken yambela kabiso pe basala nzambe po mama leki na nga linga makambo nzambe makasi soko ko disposer le biso ta to chaque semaine to elo miko biso to za nga za trop près wana ko za problème te to mona ka ndenge to sala. Il n'y a pas de problème au solo lango, même après mission, tu as quand atteint au solo là. Des angwana nazaro lo babatuana basala kairer makasi, parce que kolo Yesu ye moko, hein? Tanguana bota maki. Azaki na tinik, Bible e ye biango. Tinik wana ezali robe moko. Oh, ça cher koleka bilamba ata o babenga bilamba mabe. E comme la robe wanati. Si quoi tu vas bimisa na okiltir wana ya koloba ce sont des pauvres ba o ba sambela ka iza bongoti donc toute tendance confondue mutu nyoso si ça dépendait que na nzambe mutu nyoso il fallait sambela po na mukolo wana ya suka biso nyoso toke de komona kolo Yesu. Voilà, merci. Alors to silse miso awa ndeko mususa bozala na besoin era zota l'émission. Après émission peut-être ameko sola nayo omeka kote ya peut-être en privé. Ngai pona ko mona ngai il y a pas de problème. Contact. Ken azali. Voilà. Boko benga toujours ken boko zwanga. Au pesa nga message tokozala toujours en contact, il y a pas de problème. Merci ezala ki bongo Sœur Dorcas Falanga. Sœur Dorcas Falanga. Eza facilité, eza facilité na age azanango na makambo azosala eza facilité mais ekomi facile na bomoi naye. En tout cas merci, félicitations makasi na Sœur Dorcas. Babito milengela Sœur Dorcas azomilengela to landa exemple ya Sœur Dorcas Falanga to milengela parce que pe matosa nango kolo nango ezaka ka nzambe ndenge ozo pema lelo eza ndenge moko ko pema lobite ndenge lala ki lelo eza ndenge moko ko lala lobite donc frère Patrice na pese bambote ndenga loba ko lala ko lamuka eza bité dité. Merci beaucoup Sœur Dorcas.
frère dans la maison comme jamais. Retrouvez ma soeur Fimbu na Fimbu avec quel piano pour tous les événements. Si vous voulez la bonne qualité avec des bonnes images, contactez Fimbu na Fimbu avec quel piano. Si vous voulez des bons matériels avec des bonnes images, contactez Fimbu na Fimbu avec quel piano. Mariage, anniversaire, soirée privée, contrat publicitaire, clip. Pour tout ce qui est caméraman, contactez Fimbu na Fimbu avec quel piano. Et moi pour me retrouver, c'est Bus091 sur tous les réseaux sociaux. Et sur YouTube, c'est Bus091 pour retrouver tous mes clips. Et pour les restes des réseaux sociaux, c'est Bus091 aussi.